Soki YouTube mpenza siège na yo mpe mosusu eza na Kinshasa, bakali bakosele monument. Badoptaka mwana oyo ke ana mama te, mama akufa déjà, ouais. Mais ozodopte mwana bato, omona te ke yo osalaka mosala punda, odopte mpenza ke mwana bato entre ta mama nazala sikonga mona tana te. Mais quand tu dis ça, ben nango badoptaka yo vraiment. Mais tokoliano sikoyo bamona balukelo mpona Karine. Vraiment, soki moto agafeli kaka Karine Mokonzi oyo. Anga azala ndumba che toyebi ebele, mais Ah ouais. atalaka Karine Mokonzi. Bana Afrika, biso na bino awa na Congo Victoria TV, chaîne ya YouTube ya kitoko epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base awa te, Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Oui, bavoisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga otonda mokoni. Voilà, mesdames, d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout, hein, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission FOP socio-culturelle qui est là pour parler en général l'actualité des artistes et musiciens et de parler avec nos confrères oyo tosala mosala bango. Mesdames et messieurs, dans cette émission, j'ai encore le réel plaisir de recevoir ce monsieur oyo aza image valable. Il y a moto na tembe, aza moto oyo boyebeli, aza trop na Karine Mokonzi la baronne, de parler avec lui au nom de Janvier Wata. Vous le savez, c'est monsieur oyo depuis un temps, on retourne avec Karine Mokonzi. Il y a beaucoup de gens qui ont parlé. Oyo, basepeli, misusu basepeli, peut-être, bah, mon moi, genre, si c'est quoi, mais il est la mieux placé. On va essayer de parler avec lui dans notre manière, dans cette émission. Vraiment, laissez-moi remercier notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous, Guissolo Presse TV, pour l'excellence du travail. Sans oublier le prof Wassimbi Machine à montage. Et merci aussi à vous, notre boss chef, le vrai, le grand pétrolier Dallas, JB Koumalouta, un monsieur très puissant, très humble. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois Evars Abdallah qui me suit depuis ISA, sans oublier Manu sur Sid depuis île Maurice, Warrior Makassi, il a fallu pour pas. Merci aussi à vous, mon vieux Odilo Mampouya Boutique. Exemple à suivre, bon séjour à Kinshasa. Là, je vois encore Omar ici des Nations Unies, précisément en Irak, Warrior Makassi. Il a fallu pour mon vieux, le sel unique opérateur économique, mon vieux Chico Mabelema, mais l'ami personnel de Ferregola, je suis de Nyon, c'est Patricia Chungo, la étoile filante, et Laurette Compresseur depuis Paris, Magali Wata, mes condoléances, on est vraiment ensemble pour clore Maman Chouchou Natati, la vraie femme d'affaires depuis Paris, ma Belgique 2, ma Belgique 4. Merci pour notre conseil, qui sont là, ils font la biso. Bah, mon notre invité spécial, là je dis bonjour, Janvier Wata, bonjour mon frère. Ouais, bonjour mon frère. Bonne santé. Ouais, par la grâce de Dieu, quand nous sommes Le tokoteli oyo na base na ndenge ya climat, tomoni ba Adidas to na ndenge ya climat. Vraiment. Makambo ezali vraiment. Kilombo osoti na kati ya tango wana, bamama mpenza balinganga trop. Mafifi Kilombo na biso bote osali te États-Unis wana, ma Monique Misenga osanti wakanga mpenza vraiment mokutana wana, eza bamare oyo mpenza balinganga. Joela Pichuna, Armand ye pasana na kati ya Paris wana, osanti mpenza ke na mare. Nabosani te Gladys Mbala, la fayette, l'homme jam chargé, mama azwaka. Nabosani te susu sere na ngai ya kati, Rit Bongo, Patricia Bongo, nayebi ke bolinganga makasi. Janvier Wata, mwana bamama ye naza toujours. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'est lui, Janvier Wata, c'est mission. On va essayer de parler avec lui par rapport à Karine Mokonzi, par rapport au monument de Peli encore. C'était juste avant-hier, et Abi O, aza moko o azalaka na moto na tembe, il a clashé Vers l'artiste Ferre Gola, jeu de nuances. Mais dans cette émission avec Janvier Wata, akopesa biso ba précision to eza nini ebandi lisusu oyo toyebi ke moto na tembe na Ferre Gola bazala na relation moko ya bien, mais tolali tolamuki, tomoni mwa baguerre so ebandi. Donc dans cette émission, on va parler avec Janvier Wata pour apesa biso ba précision. Merci beaucoup à vous, Ronsard Massamba, partenaire privé Obeto Solola. Janvier Wata, ba détail. Janvier Wata, vraiment tobanda mambara Karine Mokonzi, retour na yo na Karine Mokonzi. Bato bayebi bobanda na Karine Mokonzi, bola bolia na ye, bolala na ye, mais 20 ans oyo bozalaki so ensemble te. Retour na yo elobisi bato ebele, ecréer susu bagia, bato mosusu bafâcher nde ozongi Karine Mokonzi. Est ce que tokoyeba ezalaki nini mpona nde ozalaka na Karine Mokonzi mpo bokabwana, mpona lelo so ozongela ye? Ouais, babi lele nsala bafamille bakolo tonga so aboteli tonga nde omona bato mosusu bakosepela. Deyo botoli bato tonga. Naboteli mpena tonga nanga, kolo tonga ozalaka na ye, otambola na ye. Bato oyo mosusu lelo bayebi image na nga, Karine Mokonzi oyo mwana na ye Janvier, parce que tellement natika mwa mwa mosika na kimia na mwana ma mère. Ntango na ye ozonga, bato mosusu bayaka déjà pembe na mère. Nabotoyako da confiance, parce que na absence na yo bato ebele bayaki ebele. Mwana kaka mwana ota badirect. Nazomona, nazomona. Janvier na soki bango mpo boka bango yaka mwa mpasi. Nga mpenza ezalaka mna so avandi mpena lotali kete mwana nga Janvier. Mais qu'est-ce qui a fait yo okende nde okendaka wana mpena? Ezalaka mwana so akoli na kati ya palais, l'air mo liberté mpenza balingaka père apesaka moto liberté te, yo mo faut arracher. Arracher nde nazwi mwa liberté nanga, mais nakimaki, mais esimbi te, nasangi te mpo nazonga so na ndako. Yobi nabeti na premier soin nde ezalaka, nabeti premier soin, napimi libanda, nabi efutela, me namoni nakoki te. Talaka badocteur ngai, yo so adopte mwana moto en tout mama. Mama naza envie. Mama nazali kutu envie, badocteur mwana oyo ke ana mama te. Mama akufa déjà, wawa. Mais ozo adopte mwana bato, omona te ke yo osala no mosala punda, odopte mpena ke mwana bato, entre temps mama nazali siko nga mona tana te. Mais quand tu dis ça, bana yango badocteur yo vraiment toyeba vraiment? Bayebi na ndosala émission, moto adocteur nga ayebi yaya wana. Oyo akomaka kopesa bambongo mpe okima Karine. Nayebi so bambongo yango mpe bambongo ya pasi yaya, eza bambongo moko okende na bambongo mosusu ozolia na ndenge ya bien, oyo bamama mikolo bazotindela Janvier fonga lia na Jarel, ja na Chanis. Eza bambongo mosusu bazotinda ofinga bato, yoka nzo osana ngo eloko te, eza mongo babien malaki. Maloka na bakarine ka vie ya bandumba, mais sikoyo pendake nakomi pendake responsable, osentir pendake bamama oyo bazokabelanga, baokabelanga mpena na manière Jarel na Chanis po batanga Janvier faut alia, Janvier faut alata bien, esalanga bien. My love, mwasi ya pembe na kati ya Allemagne, na moto aleko na Allemagne aza te, napesi bango te place oza mwasi ya pembe ya madesu ya pepepe pembe na kati ya Allemagne. Ozomona bazopesa baotala ngaki Janvier faut lia, il faut ozala propre, Janvier faut osala na bambongo mosusu ya baeser wana, ezalika bambongo mo eza kaka juste ya ambiance, mwa distraction. Le bien malaki. Okofutela ngo ata pale te, muna elimu. Nazonga chez les parents. Oh là là. Talaka, nazonga chez les parents mpona nini? Omonake bambongo ya misala mabe, me nayebisa bato ke nazo assurer bango kala mingi te, ozozwa lisusu deux chambre salon. Ya kanda. Na ndenge ya kanda ya Michel Code ya mboka. Tosololaki Karine Mokonzi la baron na bite Janvier, faut que nozonga, mais nayebi ke chambre nanga mpe ezozelanga kuna na Belgique. Oh. Chambre nanga ezozelanga. Mais chambre ozongela ndenge nini? Bacharge baza ebele wana, mais yo okenda, otikaka bango bazwa relève, basuma Omoni bango nde na absence na yo. Bango babenemi na nga te, bafrère na nga bayida mpe mama, mais bango batikalaka libanda, batalaka biso na mare. Na bango batika na bango wana. Wana ndako na biso neti na otomona mikolo de chambre sango pusisa bebe na Esika wana. Esika nake nga déjà chambre na nga ka nde tozala na epolo. Vraiment, mi pardon s'il te plaît. Kelelo mpena Janvier Wata Belgique boye, Karine Mokonzi ape to chambre na pale wana. Yango wana déjà ka nde tozalaki na epolo, chambre na nga mosu yango wana eza chambre ti bazwele ti azwi ndako ya de chambre, ayebike Janvier oya. Ayebike Janvier oya, oyebakaki chambre na nga yango wana. Bo bato oyo oyo basepela te nde yo ozongeli Karine, bamona Karine Mokonzi aza lâche, yo oleka na baémission mosusu oclashe sur ye, mais azongisi yo facilement comme ça. Te, omoni, totala baparamètre, totala place touti na place tookoma. Eza na bato mosusu mpendake bayebi Karine te. Biso mpenza bakarine apesanga baconfiance moko apesa lelo moto eza mwa mpasi. Talaka Karine Mokonzi la baronne na ndenge ya mabe te. Biso tobimi taka toyaka groupe na ye, biso azotinda mpena tiki vere na ye ki nga kati mpona kenge. Okengela yango. Akodéplace boka nga mpona kenge, mais bato bazalaki ebele, andopesanga confiance. Confiance mpena wa. Na ye tosala lelo mosusu amoni ke Janvier mosusu talaka nini nakobalela mwana ndalere mosusu osenga mwa liberté. Liberté. Yo mosusu yango natali pene na zumbi. Na ezonga na ndako, ye mwa tala bita mwana, malgré yebi kaka ndenge ezalaka mwa mabe entre biso mibale. Moto aza parfait aza te, to bato. Na ye mpe azali na faute, koto nanga mpe nazali na faute, mais nga kaka impolitesse elekai mwa. Teti ebele. Teti mwa ebele, nalekai mwa na vitesse. Ozomona, agarde ka silence, asalelaka kimofolo, asalelaka kibo sagesse ya kibomama. Yango ndomonaka alobaka eloko tatalaka mwana mpo ayebeke na ozonga nanga. Yango lelo azongi te, ntango nazongi moto azongisi nga fasi, ayebike wana mwana nanga. Ozomona wana bango bayaki wana, banani baza bamasa na nga, mais toadopte bango, toadopta bango. Nga sikoyo na mwana mpenza image ya carré. So ozotala nga boye, makambo nyonso nasalaka na internet, c'est carré. Nga nayeba na nga kopo te, alakisa nga kopo eza carré. Bando ntambo aneka nanga te, jamais kosimba micro, jamais, jamais te boye. Yo olali lamukana. Kotiela mpe esprit. Akotiela. Ta lelo nakoma ovanda mpendake na semaine moko santi code eyaka mbula mpo na ye. Moto abongo alakisanga moyibi te, alakisanga kofinga te, mais alakisanga kocritiquer kaka musique. Ozosala musique ya bien te, na kocritiquer. Oboya yango. Oboya yango mpo osali bien te. Ozomona, mais alakisanga mpendake nde bapeshaka kua. Navanda nanga kuluna te. Lelo na bato na internet, lelo mosusu anga azala ndumba tie, toyebi ebele, mais atalaka Karine Mokonzi, kotala ye trop. Lelo bakoma osimba micro, mosusu bandosala maboke. Lelo bateke na maboke, ezofuta te. Bango wana nyonso baye na YouTube. Ya puta kuna mpe babwakaka mabanga, me balingi libanga ya micro oyo. Jusqu'à bomoni, napesi mbote place aza wana mpena mienti, l'ami du boss, napesi mbote place aza. Osomona, otalaka lelo, bango mpe babwaka na bango mabanga, mais baya mpena bas'intégrer biso mpena na YouTube mpena. Bango mpena ke place ezofuta. Omoni Karine lelo na ndenge mabe te, apena parmi lelo omoni so YouTube mpena siège nango mpe mosusu eza na Kinshasa. Bakari bakosele monument. Ndenge mabe te, monument nde tomona basele babe lutumba. Mais Karine mpe basala ndenge sikoyo ya chronique na ndenge ya YouTube vraiment. Tobenge chronique na YouTube wa lelo, nazoyebisa yo, chasse chômage. Non, là c'est vrai, là là vraiment c'est vrai. Sala eza, nazoyebisa yo, ndomona lelo ata YouTube oso bato baoboya ote YouTube wana na Congo, mais lelo ezopesa bato misala. Epesa. Epesi bato misala. Basalaire, bato baovivre. Bazovivre koleka na bafonctionnaire. Là c'est vrai, là c'est vrai. Ya kosakana te. Eza na moto mosusu mpena avandi mpena na YouTube. Stable. Stable. Bato esimbelenga wana baproduit ya nani? Ya Karine te. Là c'est vrai. Na ndenge mabe te, baproduit ya Karine lelo mpena so bagagner vie mpo na Karine na baglolidi ya suka. Bango mpena bafelisaka Karine, babi te mosala fi oyo asalela biso yango. Lelo tala biyo, famille mobima na kati ya poto. Lelo ozomonake bajournaliste nyonso ya YouTube so bakenda poto, eza grâce à Karine. Là ça va comprendre na au travail, mais faut qu'il y ait mikili, tu vois, s'installer. Janvier ata nakokende poto wana na bokasi na ye moko Karine Mokonzi la baron. Nayebi ke Nzambe agiste bamare nanga Belgique, nayebi ke bamama tout. Tozokota kota mama te, mobani mama tokota. Voilà, mesdames et messieurs, laissez comprendre, c'est Janvier Wata aza na ba na ba na ba na ba direct ne moko apesaka, aza na ba ba koclaircir ya ndenge na ye. Janvier Wata, quand tu as parlé des problèmes de maman, to profiter mama, mais lelo oyo bamama la Chine, mama ba autorité wana mingi mpe basepe na retour na te, mais Karine Mokonzi azoluka fort à convaincre bango. Il y a des gens aussi qui parlent, yo okanga mwa Karine Mokonzi ndenge ba système mpona ke ato bouger, ozonga ozalaka na place no wana. Te, moto aza na un mot à dire wana, c'est Karine. Na bafani na ye, so alobi oyo alobaka, yango esalama. Eza na bamama mosusu babandaki kolinga te, mesure baocomprendre ke soldat na bango eza Janvier, mpona ozwa bacoup trop ya bamama, surtout ya bamama. Mosusu baloba oyeka mpona osalela omwa mpo okima lisusu. Te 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 te, nayebisa bango babosana. Babosana ngo. Babosana mpenza. Nde nazongeli mare nanga botina suka mpo na nga na complexe mikolo, nazwa liberté na nga na kaka te. Liberté na nga na kaka te. Bamama mingi bazobenga liboso mpena bando comprendre te. Janvier mpena kaka soda Karine. Eza na bato napesaka bango chance lere yango to nakende na longwa epa Karine, nakende kosala na nga moyo ya kimbeyambeya oyo wana bandeki koutiliser nga. Eza na bato napesa bango chance, bayebi kosaisir opportunité. Là c'est vrai. Bayebi kovanda na Karine te, bayebi nde Karine azalaka te. Yango omona Karine ando otala bango kaka na mosika. Nga nde nazalaka na mpenza bien formé epa Karine Mokonzi. Ezalaki soki Karine na 10 heures juste, omona mpenzaki na une minute omonke Janvier Sadiki. YouTube natalaka, nalingaka te moto aclashe sur Karine. Yo na lance message na bato tu, yo moto elobi, bato tu bavandi calme. Na kimia mikolo mwa baclash eza te. Kimia pene eza. Bana na bamalika, bashaka Zulu, nayebise bango oyo akomeka lisusu. Tondi mwa secteur de ata kimia pene eza, tozomona lisusu te. Bayebi soda. Baclash eza te. Oloba nini? Neti nanga oloba oleki mpenza, ofingi 5 minutes, grâce te, moleki mpenza obanda suka. Expliquer mpena miyoto na ye, omura na koexpliquer kipede na ye, o malika na koexpliquer mpena Shaka Zulu. Otala film ya mbombombo. Shaka Zulu su nini? Shaka Zulu boye ya Wata. Ah. Nayebi film ya Shaka Zulu. Ya kimomwasi nango siko Malika. Ah. Mais bakokaka na bango te, yo otombolaka Malika. So tali bena image ya Malika boloka Shaka Zulu. Ah. Eh, baka batri. Sikomo te na isa bango siko te. Ko akomeka kaka turo na Karine Mokonzi. Nde mango ki azoseka. Nabi oyo akomeka kaka otema belia na États-Unis. Eh, nabi moto akomeka kaka na Karine. Yango omona ndenge bango tu bafandi mikolo kanya baomeka te mpo mamaka eh. Janvier Wata azongi. Donc ngo bake baobanga yo. Baobanga ko boni boso na sala boto na lapa yo mona bando me so ba meki kana kika bo mwana na kana bo mwana neti na rudu na baluka na minute. Mais tokolia no sikoyo pamona balukelo mpona Karine. Vraiment, soki moto agafeli kaka Karine Mokonzi, yo mpe otournele. Mais j'avais Wata, mais c'est comme ces derniers temps makambo bafoto moko tozoyoka nene aza na mwa bacarte photo moko boye ya Karine Mokonzi ndeti ya nini, mais bato baremarke ndeti ya ni vraiment. Mais voilà, oh, tigre moto apesaki ye ntango ayaki, tigre ayaki king bilo moko bongo. Osala erreur, omoni bolingo na motema. Vraiment. Omoni bolingo kisi nango ezalaka te. Tigre, yo moko oza nao na posa mwasi. Vraiment. Yo moko na oza na posa mwasi, sikoyo ozozwa motakala ya Karine, obimisa yango, mais oede Karine, omonake babeda su bakoya. Bakoya lisusu makasi. Omona ndenge bata mbongo taka baya uli Michel Code ya mboka, amonaka Karine na bilamba, sikoyo amona motakala Karine, sikoyo bapublie. Donc apesi makambo, abakisi esu to. Nayebi si yo te mati, nayebi soki ngai Janvier, nayebi soki baweshi, nayebi soki akotrouble vie ya bamabala bato, surtout na Poto, na France, na Belgique. Donc baluka ye lisusu. Nayebi so suka, nayebi so niveau bakoluka. Mais est ce que wana eza kodéstabiliser ye te, kobomele carrière te? Te, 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 te. Nga kuna nazolinga baDavido baya. Oh, Janvier Wata, mami nozoloba nako nazolinga bashagi baya, bata mbongo mpo nga nakende Poto. Jonas Pako mpena na kati ya États-Unis sikoyo avande mwa sikoyo, bapublie sikoyo motakala Karine Mokonzi. Amoni yango mpena boye. Karine nani Mokonzi. Ah, mais nga Janvier nake Poto ti te, nazo na kozwa prise en charge. Nayebi so ya kosakana te, même ata badéputé na biso ya mboko, nayebi so ke Karine ezalaka Janvier leka pa son excellence Kingandi, zwa. Zwa mbongo yango. Kuna epa nani, zwa. Nazoyebi so ke vraiment. Mais bato baokanisa eza nde le contraire, oboma carrière, tu vois, tout ça. Eza motakala Grâce Mbisi te. Boya ye ezala ndeni. Ya Grâce te, motemi yo to eza kaka ya Gloire Olangi te ya. Janvier Wata. Bomona motakala nini? Mais eza dignité ya moto, ça fait honte ntango omona moto oyo aza na komba, mona bolumbu na ye kaka boye, ezosala soni. Yo talaka bastar américain te? Yo sala bastar américain te? Yo tala bastar américain te, omona meke oyi batuna baclip. Neti baRihanna atona clip moko boye, mwa nini banini wana. Nga mpe nazalaka. Mais wana eza na baAmérique, ambi biso toza na Afrique, toza bacongolais, toza babantu, toza na mwa respect. France na ya Paris na Europe eza kaka kombo star, bango nyonso bakaka bastar. Ozoba neti Karine aza star, so bapublie nga, nazoyebi soki nde naza, nayebi ke WhatsApp nango ekoma saturé mpo bato bandobenganga nde Janvier ngai na posane naobeke bapele na ndozwa a na bango mpe moto moto so obenga so ate avant na paso Karine boswane 200 euro, ngai na kovwama ti. Atindi mpe. Akotinda mposa na posa motakala na sikoyo mc oza na posa osola ne kaka mc motakala Karine namoni bomona baventure na ndenge ya mabe te, na ndenge ya kiyoutube, na ndenge ya baweshi na So ebimi mpena eza makambo. Na journaliste moko te a na Congo motakala oyo bazelaka osanti baweshi, bavie bambata mbongo bazelaka motakala kaka. Bamona nde bapublie ya bafilme mosusu. Mais ye so sikoyo omoni bafilme mosusu oza bapublie mosusu atala bia te oyo na olukete, mais ya Karine niveau bakolukelela ye, tigre nde akokufa mpona kosa mwasi fe kuta bomba na ye. Sikoyo obimisa, okabi ye nde soki okaba. Okokufa na tension, yo okokufa na tension. Kisa bolingo ezalaka te, yaka fuka masenga pardon, mais Karine Panzi. Te, andima susu te. Lero tozobule babeda shu. Ah, mabeda shu eza na mwasi na ye te, obule su ndeni bino mpe. Nazoyebisa, lero tozobule babeda shu, bajunior Kabana. Mabeda shu akabela da akangi Mokonzi mbongo sans pourtant kota ndenge bolingo te, ndenge asoutenir ye, tu vois, nipa abwakaka ye. Nga mwana talaka mwana ye mo azobunela mama mobali. Tozobulela babeda shu, bajunior Kabananga, bachange. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'est lui, Janvier Wata, l'image valable de Héritier Watanabe. Il est là, il parle soumis avec Karim Mokonzi. Janvier Wata, tout le monde se Héritier Watanabe, to fermer ma parenthèse côté Karim Mokonzi. Choix ya kombo Janvier Wata wana. Pourquoi bakisa Wata to biki Héritier Watanabe? C'est-à-dire à quoi au surnom kombo no bakisa Wata na kati ya kombo no? Bon, na na fanatique ya Héritier, na nde nazalaka awa ya na mise moko na Kongo oyo nalingaka koleka Héritier aza te. Ya liboso mpenza, ntango tobanda olanda bawenge kala wana, naka fanatique ya JB Mpiana, Papa Chéri. Wana mpenza, mpona mpenza ke fanatique ya JB, nga na bandolanda JB mokie. Mais na Maison Mère nde ezalaka wana, Werrason. Ondo ya la samba mosuteni Wata. Musicien na nga préféré ezalaki. Yango ntango akenda mpo okenda no na ye? Bon, yango ntango akenda, naa déjà fanatique ya moto. Ozomona déjà nasepelaka na musique nde, nasepelaka na baluki naye, nasepelaka ndenge avivaka. Yango nomona mpeke na bakisa Janvier Wata tanto yakobeba na mpo naza mpena komba mokonzi mpo nazongisi nauti récupérant. Omoi teke na récupérant facilement. Janvier Mokonzi Wata. Janvier Wata Mokonzi. Non, poste no prénom. Mais simbi mpe bandi ano. Janvier Wata Mokonzi. O esimbi mpe nango. Yango mpena na carte électeur atour mpena. Ah, bandima te, baboya. Baboya te. Ah, baboya. Baboya te. Ah. Kombo ya motu baboya yango. Poste no eyebana ya na mwa bafaçon moko boye. Ezalaka nango. Non, oyala na mwa bafaçon moko boye. Te, bakotia mpenzake Janvier Wata Mokonzi. Eh. Omoti récupéra kombo wana na facilité. Natikaki kombo me natali mpena e mama ozokima bénédiction. Na bokoma mpe ebele bafenaki Mokonzi, banikola Mokonzi, bajanvier Mokonzi. Mokonzi na bango ya bapalin, mokonzi pene ya ndenge ya Oh. ndenge te. Oh, na ndenge ya bapalin pene komona ya bamokonzi, Nikola Mokonzi, ndenge ngana nde tozwa kombo wana. Ah, ok. Ah, wapi nde nayeba mpena place aza na ngana Nikola Mokonzi. Fenaki Mokonzi te. Te, feneki kaka bamokonzi na bango kota bafamille na bango, ye mpena kota mare te, bato adopta bango. Janvier Wata, tobiki yo ya compliqué. Ya solo te. Nyonso bakombo wana mpona Karine bele mpasi te na Karine boa Karine. Wana mpona Karine te, feneki to adopta bango, tokotaki déjà na kombo na ye wana ya famille na bango. Ah. Bakombo ya Karine te, to adopta bango, bayaka bakombo pene ya mokonzi, bana ya Karine ezanga na Nikola Mokonzi. Donc Feneki Mokonzi te. Te te, feneki te wana. My Love, place azali, mwasi ya pembe na kati ya Allemagne wana, yebi ke makambo nazobake bafeneki bayaka koya. My Love, nakosi mpe nakosi te, mwasi ya pembe, madeso ya pembe. Esoso baclasse bakomba ya bakonzi wana, okoclasse mpena ndenge nini? Ke ndenge oyebeli mpena ke baoyo nyonso bana kombo ya mokonzi na kati na ndenge ya presse? Te, na ndenge ya presse, bato wana kombo ya mokonzi ezaka nga na Nikola. Oh, tozolongola Fenek comment? Te, ezaka nga na Nikola, ezaka nga. Lisolo ozoka mazoka. Karine Mokonzi mo place aza, ayebi ke bato bazwa kombo na ye eza kaka nga na Nikola. Tikali taka bafama, est ce que fama ya bafenek ya bakarine bayebi Fenek? Nayebi ete oui. Yebi bandaka bakarine apaka nde bakende basanga nga na posa mosi na bandaka bakarine, nayebi barma bayebi. Na mafamille mpena me na matanga babiloko tomonani te, bango bafeneki bazalaki wana, bamoni sikoyo. Tenaki mpena mwa maladi, talaka maladi ozobanga mpe bacorona mosusu ezala mpe ezalaki na nzoto, ezala opesa mpe bato. Opesa bato, orespecte kaka distanciation kaka. Suka kosakana mpe wana vande na palais, nga mpenza famille nanga, nga na gena batania bayebi nga, banaomi bayebi nga mpe ya sonami mpe bibi ayebi. Janvier Wata, tofongoli sikoyo mama na likambo mpena nalukelaki yo, parce que bato baozela toswana no parti ozodérange bato ebele. Toyebi ces derniers temps l'artiste Ferre Gola, jeu de nuance, aobimisa harmonie, asangisi bandeko ne tout baleka na Wenge Musica Maison, babindombe, baselo scram, ba JDT, baza mpe ebele, balacoste. Mais on a remarqué absence ya moto na tembe. Moto basali émission mo, batuni question par rapport ya sortie oyo Ferre asali, abi ava atia likanisi na ye, faut présence ya le roi de la forêt. Le roi de la forêt oza te, ye mpe azomona yango eza nde ta mwa sens te, nde déranger Ferre Gola. Yo komona ngo ndeni? Bon, ekodérange Ferre Gola te, mais eza bapropos Héritier Wata to toni ya kengi, aza libre ya kosala oyo ye alingi. Soki alobi bongo, alobi par rapport à omoni loboko moko esukolaka elongi. Elongi te. Avosala mso eloko moko boye po oluka no baparent. Osomona, omoni ntango ozolinga osangisa neti ba JDT, Na babindombe, Bill Clinton, Celo Scram. Nanu na ye moko kola orchestre. Papa wa. Fa bana no na papa so bandi na papa, ezala bien. Héritier Wata, en plus elongo alingaka Héritier mpo nini? Réflexion na ye na sagesse na ye. Osentir ke eza na bato mosusu mosusu baoya, mosusu baotala boye, aza su na succès te. Ozomona aya su na succès te, ndenge kaka balonga Maison Mère, bafanda bango na palais. Balelo na Maison Mère, soki otala baparmi bato oyo lelo ke bazolongola Werrason soni na minute oyo, neti na 2021 oyo na 2020, mso ezaka Héritier. Ah ouais. Mais na Ferre Gola, non? Te, Ferre Gola mikolo azobimisa te, nazoyoka mpenza te, nayoka mpenza te. Le 28 efaka abimisa te. Amisa générique it. Kongo teke bato bayoki te. Non, là c'est vrai. Te, wa mpenza bato bayoki te. Te, là c'est vrai, na mabe to. Bato bayoka mingi bachant Fally na Ferre na moto na tembe. Moto bendele ya Maison Mère, Héritier. Motu kuta akosala mwa organisation wana ekoza Héritier na minute oyo. Héritier asali nango te, il a pensé même pas ça. Te, apensaki nango te, mais moto akosala yango eza Héritier. Ba mikolo c'est Héritier. Ozomona Ferre Gola na ndenge ya mabe te, akoki ne kosala, mais azonga nano makolo ya papa nde Héritier Wata alobi ezala mwa bien. Mais tu peux dire quoi? Il y a des gens, moi, accessoirement, le Lobapé, les Pamboulé, ça. Mais il y a des gens aussi qui disent, Héritier Watanabe, alobi eloko wana depuis akende kotika le roi de la forêt CD. Il y a des gens qui disent le roi de la forêt nde adiabolise Héritier. Te, le roi de la forêt aza papa. Ozomona, na nde ya mabe te, so omoni papa azovanda na bana ebele, azotala mwana nini akotikela makambo. Makambo. Talaka mpenza, tali, atali, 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 talaka bata tu baleka wana, batika baCD, bamosusu basolola, mais osentir ke ayebaka ke Héritier akolongwa na ye, mais ayebaka ke moto akotikelaka makambo lelo baWerrason na ndenge mabe te, mosu akobeta musique po aprouver esu bato te. Là, c'est vrai. Aprouver déjà, nyonso abeta, baBercy abeta, bamakambo nyonso tu oyo balelo bato baosala, esasala yango. Siko atali mwana nini ya mayele, yango omonaki Héritier Wata to torino ya tolitanga akendaka kotikele CD bomoi te, mo afungolaka champagne. Elekela bato ebele. Omoi mpe afungoli champagne. Baartiste ebele bakende, apesa baCD, apesa bango babouteille ya champagne te. Tala, osanti mpena ke bokubana na biso azwi mpena makambo nyonso atikela mo yango. Lelo omona mpena ke moto akodirige bango. Mais créer polémique, bata Fabrice, bata Fabrice bainterpréter mabe, babi tomona bageste wana te ya kofrire. Bafabrice, bata Fabrice na nde ya mabe te, bango mpena baa bacombattant mpenza ya orchestre Maison Mère. Tika boye ko. Te, bango bayaka kobakisaka mwa pierre motu yebi. Bafabrice bayembi badiego musique, bayembi bavocal ebele. Makambo ya bien esimba, bato tu bayebi na ndenge ya mabe te. Mais quand on parle de soda ya Maison Mère, tomona baHéritier, tomona baCeleo Scan, tomona baBill Clinton, tomona baParis, tomona baJP Tomolo, tomona baJani, tomona baLacoste. Tomona baDéplique. Te, baDéplique mpenza. Oh, Janvier Wata. Tobeta na masolo ya bato, baDéplique baye na bango nsima, babakisa. Mais azali parmi baartiste oyo mpe babose. Si on va citer les artistes oyo babuna Maison Mère na bagénération na bango, puisque naotanga Maison Mère. Bon, mpe ezalaka Maison Mère mpe kaka. Quand on parle de Maison Mère, totanga Maison Mère oyo toyebi mpendake guerre ya 40 ya 45, koto JB mpe namona mpendake batutu Kaluji, omona bafan de Chakulenda, ozomona baRio de Janeiro, ozomona bashai Ngenge, omona baprofesseur Gilles Kibens wana. Soki otali na mopanzi oyo otalinaki Héritier Wata aza wana, Ferre Gola. Moto na tembe. Otala mpendake Bill Clinton, otali mpenza boye Celeo Scan, otali boye Adjane, otali Serge Mabiala, place nga na okoma yango. Ok, yokema likolo. Tenaki likolo ko, mpo bango balikolo, Héritier baa likolo. Ah ouais, là c'est vrai. Seke bana seven bape bana bao likolo. Bango baka likolo. Likolo par rapport ya makambo. Tie pena. Wera sikoyo, sikoyo natali sikoyo na bana nyonso, mwana mayele makasi nani bayebi oloba français bien, bayebi otanga? Ako Wata loba français bien, bobetela yango tolo fort. Ayebi okoma, en plus moi sagesse. Ah ouais, là c'est vrai, ouais. L'intelligence. Et là, moi, c'est vrai. Atali mpena bi te na bango nyonso. Wata, il est intelligent. Na niveau atali mpena bi te, Wata azwa makambo, afungela champagne mbali, bato misusu bafungela bino ba whisky, mais Wata nde bafungelaki champagne. Mais tu peux dire quoi des gens qui disent que Héritier Watanabe a sali acte on en retard, Fabrice Asalongo avant arracha Héritier bénédiction auprès il y a les rois de la forêt? Omoni, omoni na palais nyonso tu na ndenge ya mabe te, so ozofanda na baparent na palais, omoni déjà esalaka no mpasi. Mwana oyo ndofanda na palais abima mbala moko, ntango abimi bosaki alaka yo, esalaka propre te. Siko ntango abimi, ekomi déjà deka déjà kuna bapesaki chance te. Alongwe, bopatiki biso na pasi, alongwe déjà, papa azali na choc. Nde amona etan wana ekokaya nanu te. Ya moto na tembe nga ndima te, mais sikoyo afa atikela ye temps. Siko avandaki abi te jusqu'à liboso, papa aza na choc, perdre déjà mwana, mwana akei, atikalaki kaka na mwana moko oyo mpenza bande alingi mazala nano na ye. Mwana akei, tala kaka kolongwa ya Héritier, oyebika Maison Mère. Ah ouais, ça l'est moins cher là, c'est vrai. L'air wana, choc wana, okanisi na bafanatike ya Maison Mère bakosepela mpenza ke oui, c'est wana mpenza Werrason azosouffrir, osepela mpenza ke Werrason CD. Est ce que ondimika nga ndima? Akobwaka mpe yango. Akobwaka mpe, mais ntango ayovanda mpenza, kanda mpe esili nango. Kanda yo tala suka bi, ah, aza mayele. Asali na lecture ya temps. Lecture ya temps, temps ya kokonga. Mpe osimba. Mi-ange mi-démon, image ya mi-ange mi-démon oyo Héritier mpenza baki disque oyo natieli yango bamayele. Nayebi so bodeka. Na libanga ya dadi wana, so esala bato plaisir ya trop, Janvier Wata. Apesi mpe so na libanga dadi dadi dadi, Yesu kuta alinga bayembela na libanga. Sikoyo Werrason ata sikoyo na mi-ange mi-démon aza na kati, en plus libanga le Célèbre libanga ezoyoka na osanti bana tu ya baweshi na Bayembaka yango. Daddy, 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 osanti mpena ke libanga oyo ekangi. Daddy Ngiama yo yo yo. Tala sikoyo, ntango ayo tiki osili moma pe otala mpena ke esili oyo libanga na ngai. Eza na kati ya makambo. Nde nafandi mpena bo my love. Aza aoka mpena ke janvier naoniata bagladis mbala la fête longue jambe chargée, baomona mpena nazoniata bajordan français kani super p. Vraiment. Janvier azoniata yo kati bahotel émission te, baisaac Parker bazotala, ozomona, bamona mpena ke oui, janvier azopanza a bamaître lourd olympique mandembo bachale chambre appellation bien contrôlée na kati oyo santi mpena ke Gilles Dikando, le patron de Noisy de Sec, motema ya mapo finini baya olino chez code ya mboka, baotala mpenza ke janvier wana ke émission janvier osala santi mpena ezosala na libanga. Merci beaucoup, clin d'œil spécial à vous, Dorcas Kabenda, qui me suit depuis Luanda. Balobi, le 10 janvier, retour à Kinshasa. Dorcas Kabenda, moi aussi, à Mbinga, hein, Oasimi Benaka Senda, Luanda, na maboko. Le 10 janvier, oyo, le 10 avril, oyo, Dorcas Kabenda, retour à Kinshasa, to créer moi activité, moko ya makasi, Gisolo, tozalana pour la promotion, et ça, la Dorcas Kabenda, plaisir à toi. Je vais te chuter na yo, problème ya grave, frère na yo René Abiri, il a fait une émission, bayambi, a craché sur l'artiste Ferre Gola. Vraiment, na société en talango et créé mabe parce qu'il y a une émission, les gars qui montent moko ya Ferre Gola, frère moko boye kombo nezo kimanga, asalaki émission, agafe mpe mpe sur Héritier Watanabe. Bato bacomporte comment fait-il mwana wana koleka émission, ayebi ke Ferre Gola ana relation ya bien na moto na tembe. Mais parce que émission na moto ebandaki, donc René Abiri ayesala nde droit de réponse, ye mpe acraché sur Ferre Gola. Babi bato bureau ya Wata basepe nango te. Est ce que ozwi te kolanda yango? Pourquoi René Abiri awelisaki kosala droit de réponse, afingi mpe lisusu Ferre Gola? Esali bien te. Bon, na nde ya mabe te. Nga janvier mpenza nakomotambola na bavoiture mo ndenge artiste. Babi janvier asali yango te, bamoni yo silence absolu. Nakomotambola ndenge artiste azoli etambolela te, atobisa disque ne chance, tosala plus promotion, totika plus réussir. Ekendaki, ezongaki, ce n'est pas bon. Ozomona lelo mpe bato ebele mpe babenganga, bazoyebisanga kaka bamasolo. René Abiri kaka motu na yo. Mais quelque part nayebi tokoki totambolaka na mokili, totambolaka ndenge moko te. Omoni e mosusu ndenge nga nazalelaka, e mosusu aza bongo te. Nga mpenza naotambola na bato voiture ya artiste. Yawa ya moto na tembe. Vie na biso Dems Chabwalo, osanti banda tovanda na terrasse, toyokaka héritier. Nayoka nanga bato tu basengaka kotisa bimisa, osanti ka héritier na héritier. Banda tovandaka awa, toyokaka héritier. Kwa nini? La bonne musique, banzembo eza ya bien ya kosalela yango promotion. Baraker eza wana, ba très belle chanson. Héritier aza likolo na ndenge ya mabe te. Héritier aza mpenza likolo, aza na disque. Ah, disque na marché te. Comprendre te, masa na nga René Abiri na ye so déjà bandi baguerre ya bapolémique oyo, ozomona teke bato baza na bango na disque te. Vraiment. Na marché, tomona teke bopesa bango makambo. Franchement. Ata balinga babisa, balinga batya bango ka biso osala promotion plus ya disque na biso, mi ange mi démon, eza bien. Lelo tomona mingi baartiste, bamusicien na biso bakendaki Mwanda, osanti Plein à craquer, oui, je suivais l'image. Naomona penake oui, naota penake oui, Ranson. Gaël Chouga atindeli nga image, mais mpenza suka na plein. Champagne wana mpenza oyo mpenza bafungolaki wana, makambo ezalaki, osanti mpenza ke dale bon, tosala artiste ya promotion ke ya babêtises, ya kofinga, ya koloba, eza mpenza propre. Mais yaki nde jeune garçon wana oyo asalaki émission, moto abandaki koclasher sur Héritier Watanabe. Bavandisa ye. Héritier aza grand, biso aza ta bapolémique te. So bolingi ke tosala nde polémique na musique, wa musique ezalaka mpenza polémique, po tokoloba te loka tosolaka bien na musique. Natikelo temps. Natikelo temps. Bobimisi, tokobimisa, biso tobimisi, bino mpo bobimisa. Omonake biso oyo tobimisaki, bango mpe babimisaki ya bango, eyokani te, ya biso eyokani te, seke toganye bango. Mais bureau affaire oyi bakokangisa Jérémy Abiri, mais jusque là bureau awata elobelo omo te, bango babineni bakokangisa. Bakangisa bato mpe ya Ferre, bafingaka mpe bato oyo mpe ya Ferre wana, bafingaki Héritier. Omoni toza na omoni nzoto nayebi so eza mai na makila. Vraiment. Nde biso Abiri alingelaka Héritier, akovanda mpe te. Biso mpe toya bataka de oleki mpe mama ofingi Héritier, nga mpe natali no émission na surtout mso émission masanga atalaki mpe mso songa mpe. Na otindelo yango. Mso na nga nakoka te. Omoni biso toyaka bafana Héritier, biso Héritier atinda biso te finga motu. Biso mone totala so ofingi Héritier, so sentir bala lese nakoleka mpe nakokoka te. Okoka te. Nakoka te na répondre yango mso msusu. Abiri. Arbi asala droit de réponse. Mais na temps oyo tolingi badroit de réponse oyo eza mpe déjà te. Tolingi trop promotion. Lelo tomene toa numéro 1. Là c'est vrai, ouais, c'est vrai, ouais. Parce que depuis le 18 ezalaki kaka Fally na Héritier. Biso numéro 1, soki otia aide, c'est bon, problème ya te. Ah. Donc binaki numéro 1, Fally numéro 2. Depuis le 18 ti lelo. Ah, Janvier Wata, est-ce que bato bacontredire yo makasi na bacommentaire te? Eza mpe mabe te. Ngai nazosaka promotion ya artiste. Ngai nazotalaka par rapport nde nazotambola par-ci par-là, namoni te nanga Fiston Mangoki azoleka wana, babi billets mpe na billets na kati ya Kinshasa, napesi bango. Okopesa masa no René Abie conseil ani la prochaine fois mamba boye nde Wata azopekisa yango, tu vois, esala bien te taki yo ozalaka ne mutu na René Abie. Bon, conseil mo nakopesa René Abie, c'est-à-dire aza déjà mokolo. Aza déjà Nde bolingo opesa so bato baconseil te. Janvier Wata, conseil. Aza mokolo. Ah. Ayebi oyo ye moko azosala oyo. Ye moko ayebi na mabe na malamu, mais aza motu. Mais so adefendaki, adefende mpe artiste. Artiste na ye po bato affaire mpe kayo moto obi babandaki. Non, là c'est vraiment bandaki. Non, sinon l'émission, tu vas voir au moins comment c'est passé. Aza na basoda. D'accord. Po eza te ke mosu no boleki bofingi Héritier. Aza na basoda bien formé. Là, En c'est plus, vrai. basoda oyo Héritier aza na bango, orchestre moko te na Congo baleki biso. Na bitumba pena ya mbanga pena boye. Bango nyonso nde baza, babangaka biso. Bamise nyonso ya mboka babangaka biso. Oyebi yango te, babangaka biso mpena, bayebike basoda Héritier baza. To pena minduki etelemi pena boye. Talaka biso contrat Sankara de. Ah, là, c'est vrai, là, c'est vrai. Baguerrier. Pena baguerrier, bino boya contre nganga. Ah, contrat oyo mpendaki osante mpendaki eloko mpe tokanga poto bagiscard bomonia place aza la midi boss, napesi bango ti place aza mpena baomona ndeke wi basoda pene ya Héritier. Pour clore na makambo oyo, le roi de la forêt, Zénith de Paris, ya abengi mwa bana na ebele koassister. Est ce que tokomona mpe présence ya moto na tembe le 12 janvier, le 12 juin 2021 au Zénith de Paris, le roi de la forêt? Biso déjà toya bana, toza déjà bili taka. Papa fungolaki champagne. Papa pesi invitation, toleka wana, eza possible po tolekaleka wana. Sage ya mboka ya mpaka osanti mpenzaki eza wana, tokoleka wana so mpenzaki invitation eza ya bana baya. Vraiment. Omona peut Héritier Wata to torine ya tembe kozala wana, talaka moto na tembe. Janvier Wata, to sujet na yo, dernière question. Ce dernier tokomi omona musique ekomi internationale. Fally po babete biso banzembo ya français, mais c'est comme si Héritier Watanabe ya longtemps mpe banani oyemba da banzembo ya français, hein. Est ce que musique internationale mpona yo omona yango ndeni? Nga namona yango nyonso ezaka musique. Musique internationale tiango kaka na baplateforme nyonso te. Biso Ya nango mpona langue te, ah? Eza mpona langue te. Biso toyokaka anglais te awa, lingala, mais nayebi soki bana mike awa na Congo awa yoka bandemba badaju wana azoyemba anglais, mayebi nde makambo oyo. Mélodie kaka, oh, c'est comme des azoyemba mélodies. Azoloba anglais, mais ayebi te ke oyo elakisi nini. So bayebisa biso babizarre, so bayebisa mpe buzo, bato koyeba wapi? Musique internationale eza kaka mikotisa na baplateforme. Ah ouais, ah ouais. Ndenge tomonaka wana, tobenga international. Lelo bato bakomomonaka solo oyo ayembaki na français, oyo musique internationale. To featuring na grand mot boye, yango musique internationale te. Mpe bayemba na bafrançais kala. Babenga sans te toucher. Mais tout ce que to bapesaka international, tozala bacomplexe wana te. Mwana mai, frère na biso, ndeko na biso Fally Ipupa azosala musique na ye bien, mais tolinga tokomisa ngo na bandenge nini bongo okomisa te. Vraiment, guerre oyo ekoma okende mwa Innoss'B na Fally Ipupa, to ti omona ngo ndenge taki moto ya média? Normal, nga mpena namona kitoko. Innoss'B mpenza c'est bon, Fally Ipupa c'est bon, baa baartiste. Baza baartiste. Mwa respect ekozala te ya grand na petit? Respect na musique ezalaka te. Oh. Bimisa nga mpe nabimisa. Innoss'B biloko azomene na ye, toloba te. Tozala Aomene banani? Aomene baFally. Oh. Bozomona te. Aomene bahéritier te, ka baFally. Ngai Nzambe. Oh, mais héritier ntango azomene bino boa na terrain, watanda bea na terrain, mirage midemo eza na terrain. Te, na sens nike Fally azobimisa tokos combien date? Innoss'B azobimisa nini? Ka ya obimisaka basingle parce que genre Do héritier abimisa ye nini? Te, yoka. Classe bino nyonso bwana na kati ya liste wana. Genre ya musique oyo Fally azobeta, eza ba genre musique oyo. Bino obeti genre musique nini, héritier? Baodemba tozobeta na biso, tobeta, tosengisi mpe na symbiose. Mais bino mpe wana kati ka bituma, ntango amene amene bino nyonso parce que musique ecircule na terrain. Bango babenga yango international. Bango na bango bato ya international nde bomibengela bango nyonso. Tozomonaki azomene bato ya international. Oh. De bino na kati wana bowana bino te. Ba 5 millions de vues n'est-ce pas? Ba ah, ezala te. Ah, nyonso azomene, tozala clair, azomene na musique mwana moke azalaka te. Azomene bino nyonso. Te, azomine bango bato baobenga musique internationale. Biso tobenga biso musique internationale. Biso tobetela biso baodemba na biso, tobetela biso bachacho na biso. Biso tosangisi mwa symbiose ya musique, mais tobenga biso te international. Vraiment. Biso boyoka biso kaka. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Janvier, mot de la fin. Ma dédicace, notre chité, non, pour lelo. Tout ce qui n'a besoin de passer, na mo kene oh, na boye kota so ba ndeni. Mot de la fin nanga, napesi kaka Karine Mokonzi. Na baronne. Place azali wana, mami nanga. Tasala mpenza Janvier po azala moto asala. Toyebi ke tour ozongi mpona libela. Nayebisi bato ko oyo baozela mpena na kima oyo barécupérer makambo. Ah, otikela bango te espace esusu te. Omo te baasuna espace te. Émission nyonso ezozaka mwana Janvier bongo teke. Na baminiature. Na baminiature ozomona, nayebi soki mwana ye janvier, po bomona mpinaki mwana mutu aza kaka mwana mutu. Mwana mutu aka mwana mutu. Mwana mutu aza kaka mwana mutu. Kolo tonga, kolo tonga. Abotoli tonga. Na ye na ndenge mabe. Okotonga na nini? Nayebi kaka napesi chambre na ngai na kati ya Belgique wana, kota mami mbote, mpo nayebi ke moto akokota aza toza te. Chambre, salon, cuisine, eza déjà jusqu'à bomoni. Nabosaki mpe nanga bien chabwana wana, eza place na biso tovanda wana na base nanga, place nasalaka bémission. Bana tu ya poto, kala mingi te naobongisa yango lisusu mpe nga mona ozwa mpenza charge, naobongisa mpo nayebi ke juillet a bana poto bokokita awa nde. Créer mwa plateau awa. Créer mpenza mwa plateau nanga, base nanga mondeka nde. Ah ouais, ça bien. Tia bato tu bacréa babase na bango, bapelaka na base nanga. So boya basage ya mboka baza, bagina mangoke baza, bapisto mangoke baza. Basage ya mboka ya mpanda bajiska bomoni yango sasindeke base nanga mpena na kanga wana na kati ya yo. Bato tu ko bolinganga oyo mpenza bomoni ke émission oyo nasali oyo, baomona esali bango motema mpasi na ndenge mabe te. Bozwa numéro nanga contact, bobenganga, bopesanga conseil, esalanga mwa bien. Plus 243 ya Willy Mushene, boyebika nde ezala 00. Code ya mboka ya Willy Mushene. 89 50 53 549. Obenganga, ekozala mwa bien. Nabosani te bana poto tour bolingaka. Nabosani te mare nanga Gladys Mbala Lafayette, longue jambe chargée. Nabosani te My Love, mwasa pembe. Obaki My Love wana trop, ata 5 fois. Deux fois te. Bato boza contre basuccès ne. Tena mono ten komone trop ana mare, hein? Ah, boza contre basuccès ne. Mare, hein? Boza contre basuccès obe bato tout osala biso bozodéclare. My Love. Ah, taille S na kati ya Lwanda, peso moto mwasa pembe, madesa pembe mpenza, elela kitoko. Ah, nabosani te. Merci beaucoup. Place oza, napesi mbote. Aurélie Kabesa, napesi mbote. Gladys Mbala Lafayette, l'homme jambe chargé. Vraiment. Nabosani su TV nanga Jordan Fonseca, super play. Voilà, merci beaucoup Janvier Wata, oh. Mbote bamaître tout, bamaître lourd olympique Mandembo, maître Zet Balebele, Manu Moindo, bana yolo tout. Merci beaucoup. Merci Janvier Wata. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous, Guy Presse TV, Ah, pour l'excellence du travail. Merci aussi, là, je vois les profs Assimi Machine à monter. Merci à vous, notre boss, chef le vrai, et le grand pétrolier d'Allas, JB Koumalou, un messieurs très puissant, très humble. Merci à tous mes partenaires qui me suivent de partout. Là, je vois Evariste Abdallah. Non, non, non. Gilo nani? Gilo ebele, tokaba libanga pamba. Gilio Paka de la part de Janvier Wata. Merci aussi à vous, Evar Abdallah qui me suit depuis ISA, sans oublier Manu sur Sud depuis île Maurice, Warrior Makassi, a fallu pour pas bon séjour à vous à Kinshasa. Mon vieux Odilo Mampouya boutique, exemple, maman chinois, maman autorité, on est vraiment ensemble. Merci à vous, le seul et unique opérateur économique, mon vieux Chico Mabelema, mais opérateur économique, mon tout ce en Afrique centrale, mon vieux Chico Mabelema, mais l'ami personnel de Ferrego, la juge de Nias. Pour clore, Maman Chouchouna Tati, la vraie femme d'affaires depuis Paris, Lorette Compressor, tout ça la rende Kanaki Do, Kars Kabenda, hein, bon retour à Kinshasa les 10 awa. Tozo ya mode ya maboko kofongwama. Pour clore, Ombana Chako Bakolo Mouvement, on se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Bye. Bana Afrika, biso na bino awa na Congo Victoria TV, chaîne ya YouTube ya kitoko, epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base awa te, Amiral Chamala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Oui, bavoisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga otonda mokoni. Voilà, mesdames.